Alima imona ye mama. Alima imona ye mama. Basengaka PDG Alima imona bisa mona sao bakokabwana te, eza nini? Eh, zoka nde PDG Ali Maimona abenga ye ngai. Likolo PDG Ali Maimona uta France ayaki, tokomela bamikala na ye, tolanda ye nakomela canadien. Praise the Lord. Eric Chimbulu. Ouais, oza na Paris? Ah, d'accord. Mpo nasololaki na Bruno Sina ya Lyon, ayebisaki nga bokutani na ye. Bon, en fait, na ngai nasenga service moko. Si ya moyen, solola na Divin Mutala oyo États-Unis. Na lo ya bakisi moko nayebisaki ye atindela ngai epa na yo, comme ça yo olivre nga yango awa. Bon, c'est pas grave, même pas boss Ali Maimona, opesi ye lokola ye azoya na Kin bientôt là na récupérer. Ah d'accord, c'est bon, naozela appel na yo. C'est bon. Hopitali na nzela ya Mobutu toza koyiba hopitali, omona bati awa croix, awa mpe bati croix. Sikoyo serai moyen nayibaka awa bakomi 10 pasteur, soki ezali hôpital ngapi na maladi naza babili api nayebi yango na nziti te. Awa nasaya examen bongo nayiba soki nini eza koderange nga. Omona batie h oyo eza kolakisa triple h, yo kuti kuna makambo ya kati komi pasi. 10 pasteur yango bato baza te kaka. Oui. Lokola bayoka mongongo na nga femine moye bobimisa te bazo papa nayi kozwa baresultat nasalaki bino bolingi botekela ya nguba eza maladi ya moto aye osala fo bopisa ye baya bokanga yango sikoyo nazwa mokoni. Tokota na kati. Kotanga omoni bwato eza awa bakotanga lokola mongala. Waye docteur na bino moko apesi monganga na bino ngai naza kobila aza kokumela nga na ordonnance na nga nakende kobaka mondongo ayibi bia mondongo esaka bato na mongongo siko ngai nabaka yango mpo esalanga nini mpo esalanga nini nakoma kotumba pilipili bokibonetila yango kanda. Kokanga te, docteur aza na. Nakanga te ndani alima imona atindeli nga mbongo oyo mpo nasala baexamen honorable ya mboka na biso ya 2018 oyo. Sikoyo bino bomela yango bombola yango bino moto bosumbaki yango ezalaka te ezalaka te. Omona nati makelele awa maladi mosusu alinga akufa ne bayoki makelele na asekwi. Papa, s'il vous plaît. Dans l'hôpital, oyi place tozali. Bajuda te. Ça, c'est quoi ça? Naza koloba nde na ye. Non, soki olukanga ba oyebisi eteke na na kati kuna. Nayebisi ye aza. Bolimbisi te. Soki docteur Landry Bouya aleki awa, oyebisa ye naza na kati, d'accord? Toya na kati na docteur. Papa, nayambi yo. Merci beaucoup, le Munga. Oh, Obusani Virgile. Eh, pardon, c'était quoi encore le nom? Virgile oza te. C'est qui le nom? Ezalaki alarge. Ah, Data Alarge. Obusani. Papa ya Perti Tumba poète. Ah, aza bien? Aza te Perti Tumba azali bien mais alobaki nanga aza kokenda États-Unis. Azalaki na Frank mais aza kokenda États-Unis. Ah, ok. Yango wana biso toyaki awa mpona examen. Voilà. Pour l'examen? Pour le résultat, pour Ah, ah, ezita papa na busa. Oyo nasalaki mokolo wana yango ezita. D'accord. Merci. Bon. Tout ça là, oui. Nasalaki examen général. Merci. Ndenge comme c'était prévu. Ka bakonga moto eboma biso ti. Tu peux m'écouter, okoyoka nga. Merci beaucoup papa. Oza na malaria, un plus. Wana il faut nasala oda ordonnance mpo un plus eza malaria moko elongwaka pampamba te. Wana yibi. Et puis oza na typhoïde. Alors il faut omela bakisi. Ye ngoma nyanya, ipiti mafweni tutu. Eh, typhoïde eza il faut traitant parce que yango ekata ekatisaka bato michopo. Eh papa kuma kati. Kuma kati. Mais à part ça oza mpe na eloko moko il faut oyeba. Ota libongo. Non, j'ai pas dit ça. À part malaria, à part typhoïde, faut oyeba état na oyo ya santé. Moni na vie makambo eyelaka biso ezala plus oyo biso tokanisaka te. Oyo eyela biso lobi Nzambe kaka moto ayeba yango parce que demain c'est Dieu. Nga ba miau mi moto dérange nga miau. Donc nosenga yo o éviter un peu ko kosalela ba usage mona bato. Alors la santé n'a pas de prix. Na nga tika mu. Non. Bataka santé na mpo nini papa? Bapesa nga mwana pesa prix ya santé. N'a pas de prix ndene. Papa est-ce que okoyoka nga? Santé n'est pas de prix elobi wana. S'il vous plaît, il y a des maladies baza na kati ya hôpital. Ah, eza endroit moko eza permis te mpona moto kokanga. Santé n'est pas de prix, c'est quoi? C'est un mot français, santé eza na mbongo te. Ah. Eza na eloko moko te moto akosomba na santé. Ah, na nde wana. C'est ça. Donc il faut miyeba, il faut mise soin na yo. Il faut yeba koza maladie, il faut ozobela. Merci. Alors, na il faut éviter kosalela biloko moko oyo du genre ciseaux, du genre mbeli, peut-être ciseaux, malime, il faut éviter kosalela biloko ya bongo. Nasalela yango nga moko. Il faut ezala na biloko na yo yo moko. Ata bana mpe basalela te. Sepe ponzi moto asalela biloko na nga. Sepe ponzi nayebi te monganga alobi kosimbaka biloko na nga so te. Sepe ponzi atika. Merci monganga. Velope. Oyebisa eloko moko. Oyebi kozala maladi. Nayoki mposa ko kasi naza ya naza ya dada. Naza ya dada. Naza ya. Ngokende. Il faut yeba état na yo papa. Te nayoki mposa kosuba. Sala kino suba suba. Omoni mbuta. Ezali mbuta bukabwa. Omoni mbuta. Ezali mbuta bukabwa. Ata moyenga na sika te. Mama leki na biso soki ayo pese. Cela veut dire quoi? Ata bana na suba me opia bangaka makoki naza ya nzela. Na sansi te ndenge nini? Ah, papa, yo ko ba. Tiamo, tiamo. Omoni makambo oyo osali lelo. Nga ko sente te. Te nazalaka moto ya propre ndenge nga babutila nga. Abana pisa yo nga funa kumula butatu. Ali maimona oyo okumisaka ali maimona nakisa yo ebanga ya biso mbungu pita ya biso mwasi alati lokola atiala mwana nzoka aza moto ya orchestre mabeleli papa koyiba lelo luba chamo aza na bayombo totanga wana chamo tolokota billet ya avion nayebisi ye lokola nga naza leki yo voyage chamo avoyage lobi na ntango abenga mboka ngo malili boye mboka nini okabeyaka mwanga kasi nazalaki chamo Kabula États-Unis. Chamo akendaki mpo akulisa suki na mandefu babenge barabasi kwakasaka États-Unis tala suki tala mandefu tala miso misomo omoni ngai omoni ngai mwasi oyeli biso yo nakabeyaka mwanga omoni ngai na zaro bapegale pendo bana France bayebi ke chamo guerrier basali ndonga na lome alinga baza kopakola esca clair baza kotela yo mpe pakolo tela natelaka pe te totela tita natela te boyongo papa nango nga na kotela ndenge nini yo nde mwana mbimba nde ozali wana okoki kozwilanga mwasi deja atia bahydrogenal apakola bahydrogenal ayinda deja obalaka awa mwasi alonga nzembo ya kala longola kombo ti longola kombo kisita na baplante ya ba x corps samo ndenge na kala nsema boye nakute te nzola kuti ye kaka ngambo omoni yo mpo na mwasi na nga oyo azalaka mosala latali ngwanda nini oyibi mopanzi sieti boye motu ekatani abayobi kosieta na lubi motu ekata na yo batunaka papa akoza libani eto nani asilika na ye mpe ndenge na boti te ali ozowela kobota ozonga epai nga oleki na na sente te yo weli kobota ntango nga mpe nakota liboso nga na raisonnaka bien oui ate nga sikoyo nabotaki. Ako yo obotaka te nga mpe nabota te. Obi mwana okoma. Awa wapi moto yango asete yo aza zoba abebisi classe aye yo. Ah ngai ye amoto asete yo aza boye abebisa bongo nyonso classe asilisa beta buta boye. Papa omoni ye nayebi ye siko yo siko mwasi kitoko oke bato nyonso bayebi basete yo oke basali ndongala basepe ponzi na france bayebi bapersi tumba pretre bayebi ah, yo ah, tika boye ko ah, tika boye asete atyo zemi mpo na zemi no na aseta mpo na zemi ayebana yeba sete ayebaka te abeta yo aza buzoba te amonaka aza bukolo divine David, atalanga boye abunene nyonso aza nango boye akopesa bango te boye atala ndenge agence angai nzambe Papa na osieta. Papa na osieta. Tala, tala na nsima. Ngala otieta otieti leki nga na kati te obandi oteka verre nga bandako bopamusaka te. Amona nga wase. Yo tala. Amalaisa oncle mwana oyo. Bana kambano. Yo osente na youtube ya mwasi libanda uyine mama mwasi na ndeko ya mbali ya mwasi ya mbali mpo boya kobetanga atiamo moto asede shabu glodi shabu shabu ndobitanga nayebisaki yo abonakabebise mwana na ngai ayuakangawa aza ventile na osieta yo na osieta mpona mwana. Telema papa, telema. Awangana le buzoba te. Zakayo. Atala na ndako awa pesa bebe. Atala papa na bango. Otaki mwana moto. You! You! Asukwina na fengo milandi. Ayokangiri mwana mingi. Ata buzoba. Ayokangiri mwana mingi. Atala wa stati. Bonjour, bonjour. Libandi no chanya mbele. Papa. Ah, yango le anniversaire to nini yango bato bele. Bonjour papa. Excusez. Permission nani? Permission nani oyi awa? Permission nani? Nani apesi pe? Max! Max! Attaque! Na mboyi piga mi. Azo ata ndenge wapi? Ah, ulini? Baba, ulini nini? Makambo zangu ni hospitali au ikomi ndeni? Ba, makambo sili. Papa, topesa na place avanda te. Tupesi pesa bandenge nini? Yo hivi. Yo hivi. Mama, oza kuta makambo yo ezalaka na fani oyo. Oza na fani oyo. Monoko ye deja. Acha buzoba te. Acha mwana na ngai. Onyingila mwasi kambo. Papa, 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 yo pesa nga conseil awa. Pesa nga conseil, pesa nga. Bino moyibi ye te. Bino moyibi ye te. Expliquer biso. Omoni mpo na yo, omoni ngai. Omoni so na yaki ata mwana DG Pire. Nakosieta. Nakosieta. Yana yibi so. Yana. Tilima Nakosieta. Papa tika ye na koloba na ye. Nakomande yo te. Apena meja nini? Nayokela bino mawa. Awa bocha loba. Nayokela bino mawa. Oteki lopango papa, soki moto wana soki nalobi lelo bozwa lupango botikala baveve boyibi moto oyo abwakaka basete babwaka Yesu na ekulusu. Nani? Nani? Ye wana aye kobwaka basete mpona teka lupango bino. Mais papa, toyoka po yo opesa nga conseil. Botelema, Oyebisa telema. ngai kibakidi mwana motambuki ya mvula, hein? Toyoka ye. Merci papa. Donc, je crois que Naza est bienvenu. T'es pas là. Docteur mwa musicien. Merci. C'est un docteur. Aza Voilà, docteur. voilà, c'est ça. Naza docteur. Okuta makambo ya famille ya bato. Déjà na koti, bosiko mbuyenga dia na koti na famille. Docteur Loba. Merci. Nangela solo na privé. Mais na moni que on comprend nga très bien. Toke privé. Na solo li na nalobi toke privé te. Papa Zela. Nalobi nalobi privé. Mama mbaza reste wewe. Bozala pe na oyo na famille oyo. Eh, ya to na lekisi. Poussin, c'est bon. Quel est Poussin? Tokani alobaka te. Monsieur, s'il vous plaît. Déjà toye. Bato bandima ngai. Monsieur, Après dia toye to. Docteur, Moi, je papa crois aloba, que- vanda, pardon C'est bon. docteur, pardon. C'est bon. Pardon docteur. Atelema nazoloba. Je crois que eza makambo ya koganga te. Naza soldat te nde toloba. Naza mpe avocat te. Naza mpe nasombi mbongo na bino mpe te, peut-être bozala batension, mais naza docteur. Nayebi kaka kokipe mamwa santé ya bato, apa kokipe santé ya bato nayebi eloko mosusu. Docteur, yo mpe ah. Donc nazwi temps, oui, nazwi temps osolola na Patrick Forêt, aza na Irlande, aconseille nga abi fo nasala eloko nasala. Paki na hôpital. Kutilanga makambo. Il y a cela un mois. Et papa tongaki na hôpital, fallait apesa résultat normalement. Alobela malaria. Nayo opesa résultat. Mais ye ana bana ebele na poto ti. C'est bon. Eh? C'est bon, c'est pas grave. Ya nini? Bon, lokwa papa koli, namoni biso papa azokoka komaîtrise. Te, kopesa ngo awa te. Ah, papa, papa, ozobanga nini? Te, apesa Wana ngo sinisi, wana sinisi. Maladi wiwe. Oh. Maladi eza yanga. Opesa Papa, ba Non, mais c'est- Ah, papa, tozobanga nanu te, papa. Soki sinisi, tosalikisa. Papa, papa. Attention, asimba ye te, alinga buzoba te, amona lobebi munoko. Bon, mais nayebi te responsable. Papa, opesa te epa yango moko likambo. Papa, s'il vous plaît, toswana yo. Nga nde mwana ya liboso ngai. C'est pas grave. Yo mwana liboso. Eh, nga mwana ya liboso. Papa Koli, il faut comprendre papa. Na état papa za tokotika ye boye te. Parce que bato ebele bakokufa na inconscience, c'est pas bien. Papa naza wana ana virus. Virus ya nini? Ebola. Eza no virus parce que ebanda liboso virus. Siamo. Mpe eyaka kokoma sida. Siamo. Mais papa akoki kovivre ne mpe. Siamo. Alela bakire ne normalement. Balela motu talanga. Alela bakisi ne normalement. Ata na virus ya sida. Siamo. Sida te. Siamo. Balula motu talanga. Nalengi na okwami ote. Yoka. Siamo. Siamo. Aza boyibake nga nazala nzula. Yaka boye. Papa, nalengi na nga, nalembi famille. Zonga kuna. Ah.